po ete mokonzi ya bango atika bana ba Israel bakende na nsima mokolo oyo mokonzi alingaki akokisa 10e ple ayebisi Moze nini basengelaki kosala po ete babanda kobima na bowumbu. Origine ya pacte juif ezali kuna na libération ya bana ba Israel na bowumbu. Pâques, à tout moment que Mouyud azalaki kosepela Pâques, azalaki se rappeler te azalaki mowumbu e mokolo moko mokonzi azwaki mokano ya kokomisa ye moto ya monsomi. Yango wana Pasika. Kasi Pasika wana bana bayuda bazalaki kobongisa yango ndenge nini? Mokolo ya Pasika epai ya bayuda moto moko akokaki kolia eloko te. Mama, papa, bana baso basengelaki kosala mosala na kati ya ndako kolongola oyo nyonso ezali eloko ya kala, ezala biloko oyo tolonaki na bilanga tozwi tobombaki. Soki tozwaki yango na Pasika toloba neti ya 2017, soki Pasika ya 2018 ezali kopusana mokolo tozomilengela po ya kosepela Pasika ya 2018, tosengeli kolongola nyonso oyo ya 2017 tozalaki na yango. E bato baso basengelaki kosala mosala nyonso moto moko asengelaki kolia lipa oyo biso tokoliaka te oyo batie levure evimbi te. Mokolo wana ndako nyonso osukoli ebiloko ekoki kokota na ndako be biloko ya sika. Bakozwa meme oyo azali na 1 année atondi mafuta nzoto kolongono azali ata na defo moko te. Bakosala mapa oyo batie levure te oyo ezali pamba ya plat pe bakobuka matiti ya bololo. Bakobongisa vino. Soki butu ekoki na 18h balobi bokovanda na kati ya ndako moko oyo batu zomi bakoki kovanda na komunote ya bana ba Israel pote losambo esalema ebanda bosengeli kozala zomi. Soki bovandi bongo bana baye oyo nanu bamona likambo wana te bayebi yango te po ya bango ekozala likambo moko ya étrange. E na makomi bakoloba mwana ya mobali akotuna papa na ye, papa po nini mokolo ya lelo ezali ndenge moko na mikolo nyonso te. Papa na ye akobanda korapele ye sika po nini mokolo ya lelo ezali ndenge moko na mikolo miso te. Akoyebisa ete baboti babiso bazalaka na bowumbu. Na kati ya bowumbu Nzambe azwaki akorapele na mwana wana ndenge Nzambe abimisaki bango na bowumbu. E mwana nyonso oyo akomi na 12 ans epai ya bayuda asengeli koyeba bakoko baye baso tina papa na ye. E bakolobelaka ye yango mokolo na mokolo. Mokolo ya feti wana nde bakobimisa sika lisolo mobimba na ndenge bautaki na bowumbu na ndenge bakomi wana. Soki asilisi bakopesa kopo moko ya vino. Soki bapesi kopo ya vino wana bakomemela bango otobenga casse-croûte. Mwa biloko po ya komekameka. Na Pasika ya bayuda basengelaki komela vino pendant 4 coups. Ezali na vino moko bakobengaka agagada. Ezali na mosusu bakobenga birkat mason. Ezali bakombo oyo
ezali ko rappeler à chaque fois événement moko na kati ya bayuda po ya koloba na bana te bino bozomona biso tosala yango lelo boyekola po ete ntango biso tokozala te bino mpe bosala yango. E Yesu Kristu asali mpe bongo, kasi Yesu Kristu amemi eloko moko oyo nanu esalema te epai ya bayuda. Mokolo wana asangisi bayekoli basali maso, kasi ezali na biloko esangi mpata na vino. Bayekoli bakotala maso tobongisi ezali, kasi mpata azali te, vino mpe ezali te. Lokola mokolo na kati ya bango ye lokola azalaki rabuni, ye nde asengelaki koconduire cérémonie wana. Bavandi kimia bakotala tango mosusu azali na pata esika moko akotinda te toke kozwa ye. Kasi tango ekomi tango akolia, Yesu Kristu abimisi maloba oyo ata muyuda moko nanu aloba te depuis babanda kosepela Pasika. Yesu akomisi lipa nzoto ya ye. Mwana apata oyo bazalaki kolia ekomi ye moko Yesu Kristu amipesi lokola mwana ya pata. Epai ya bayuda bakobengaka yango sacrilège. Moto akoki kopesa nzoto na ye te po ete basusu balia yango. Awa Yesu Kristu alobi oyo ezali nzoto ya ngai, bolia yango bino baso. Baye bazalaki pembeni na ye bakolenga, boni boni mokonzi akoki kopesa biso nzoto ya ye toli. Awa apesi bango vino, alobi na bango te ezali makila maye. Bayuda bamelaka vino ya nyama te to pe ya moto te, mpo balobaka te l'âme d'un animal ou d'un être humain se trouve dans son sang. Yango libonza po ya bango ezalaki na makila. Soki osopi makila ya nyama na yo liboso ya lotale ya ndako ya Nzambe, Nzambe azwi libonza ya yo. Po na nzela ya makila nde tokopesa libonza. Yesu Kristu makila maye ekomi libonza. Eloko ya monene lisusu alobi akati baye bazali na ye bazongela lisusu Pasika oyo bazalaki kosepela liboso te. Alobi na bango bosalaka boye ndenge nasali na bino mpo ya kokanisa ngai bana banzambe boboto ondeko. Lelo biso bato toye nsima mpenza maye wana soki tokoyoka yango eza kobima makasi mpenza te na matoyi mabiso mpo ete biso tobotami na mokili oyo tokuti bato baza bakristu deja ebele. Tobotami tokuti basalaka deja misa, tobotami tokuti basango, tokuti bandako ya Nzambe. Kasi po ya moto oyo panda bambula ozwi mutu neti Santu Petro, bambula na bambula ayebi ndenge bakosalaka Pâques jour. Kasi mokolo wana Yesu Kristu apesi ye mitindo kobanda lelo bosalaka Pasika ndenge nga nayebisi bino bana banzambe boboto ondeko. Tala esika Pasika to mpe Eukaristia ya biso euti. Mokonzi Yesu Kristu akomi mpata, mokonzi Yesu Kristu apesi biso makila maye po ete tosopa yango liboso ya lotale te, kasi po ete tomela yango. Apesi biso nzoto ya ye po ete tolia yango.
ebandi wana sakramento ya communion. Nzambe ya komi moko na biso. Kasi po nini asali bongo? Asali bongo po ya bolingo. Bolingo nde etindi mwana wa Nzambe akomisa makilama ye libonza ekoma masanga po ya biso. Lino bolingo nde etindi mwana wa Nzambe amipesa lokola bilei po ya biso. E na kati ya misa mbala mingi nakotalaka ndenge bato bakokotaka misa. Mukolo moko na benga elenge moko na tunie po nini soko okoti na ndako ya Nzambe okosalaka genuflexion to po okogumbaka moto. O papa ayebisanga ke soki nazoya na ndako ya Nzambe ifo nagumbaka lokolo to pe nagumba moto. Asalaka boye ayebi kaka te soki akomi esika boye asengeli kosala boye. Yango mbala mingi soki meme nakei na bana ya katechese otuni bango po nini tokosalaka okombo ya tata lino santu, ebele bayebi yango te. Kristu oyo tookola na bambula kasi boyandi bwa biso etikali be ya bana bake boboto. Tango moto azwi mokano misa ekobandaka te tango nganga Nzambe asali okombo ya tata pe ya mwana pe te. Misa ekobandaka tango ozwi mokano oka te. Soki olamuki olobi te okokende misa na 6h30 eklise ekoloba na biso te liboso ya misa wana 30 minutes to 1 heure osengeli kozala en jardin, osengeli kolia eloko te. Libumu na yo esengeli komeka likambo lisusu te po okomilengela ya kokutana na mokonzi. Nde na ngonga wana pe obandi kosambela po ya kobongisa misa na yo. Awa yo koyia na ndako ya Nzambe tangu nganga Nzambe akoloba okombo ya tata pe ya mwana pe elimo santu mokonzi azala na bino. Ezali lokola te tosangisi ba intention na biso baso. Biso ba etouti bipai na bipai tokokutana tokomi libota yoko pe tolingi te maetozali na yango mokonzi amema yango aponza yango epai ya tata na ye na kombo ya biso bansi. Awa toyei osengeli kozala pembeni ya moto oyo ya kobungisa mayele na yo te. Osengeli kozala pembeni ya moto oyo ya kosolisa yo te. Awa misa ebandi awa okoti na losambo ezali lokola tango ogumbaka mabolongo na yo na ndako obandi kosambela. Tili tango nganga Nzambe akopesa bobenisi nde wana olongwe na losambo na yo, nde okoki kosolola na moto, nde okoki kosala likambo songolo pakala. Soki okei ndako ya Nzambe obandi misa oyeba te ezali lokola te na bandi losambo. Maemaso ekosalema ezali échange na kati ya losambo ya ngai na Nzambe. E awa yo kosolola na Nzambe kolinga te moto azali pembeni na yo atungisa yo, kolinga te telefone na yo etungisa yo, prete babenga yo obima osolola ozonga te po osi okoti na kati ya losambo. Sala lokola te mokonzi amemi yo na ndako ya ye. Le seul moment où le Christ a pu vivre éternité ezali na kati ya misa. En principe, mon Christ a sengela koya na misa abomi téléphone atiki na maso ko distraire ye. Po ete akei kokuta na mokonzi na ye. Bana banzambe bobo. Koya na misa te otiki makambo lobi makambo ezela na ngai nakende na kosala kosambela epika kozongela te. Nous bongisa de sorte que
maemaso okosala na kati ya ndako ya Nzambe osala yango na motema pio. Osala moto komi koloba te sango oyo boni boya akoumelaka boye asala misa mbangu po ete nga nazonga po otikaki maye osengelaki kosala na ndako. Ntango okoya na misa osengeli kozala motema pio olobi te sika oyo ezali ngonga ya Nzambe na mitiki na maboko maye. Awa nganga Nzambe abandi kosambela afungoli misa akosenga na biso tobongama tosenga bolimbisi liboso ete tokota mpenza mpe tosepela na bagrasi ya tokozwa na nzela ya misa. Mbala mingi bato ebele na ngonga wana nde bakomaka kotala nasalaki lisumu nini likambo nini eko te. Kala bazalaka koyebisa bato soki osali examen de conscience osengeli kokoma masumu na yo okomi yango na mokanda oyo omoni te ezali ya minene okende na tubela liboso ya kolia na misa oyo tokobengaka veniel oyo tekoki kolimbisama na nzela ya misa yango soki okanisi awa nganga Nzambe akobengaka akotika mwa ngonga po ete moto na moto akanisa likambo nini ekoki kopekisa nga na kutana na mokonzi sika. Soki mpe na ngonga wana okanisi likambo moko oyo ekoki kopekisa yo osambela po yango kasi na ntango ya kominyo okula te po ezongi na makanisi mayo mpe omoni te ezali likambo ya monene ozwa mokano na ntango ya kokula olula Nzambe bela kolula kasi ntango misa ekosila okende kokutana na nganga Nzambe. Bana ba Nzambe boboto ndeko boni okoyemba nkembo na Nzambe soki na motema na yo oyoki pepele te. Po baye mingi tozali awa ata esakola ya mawa basusu bayebi ata yango te. Na ndimi oyo soki osengi na moto asala yango ye moko abandi ekomi esika moko abungi asalaka yango kaka soki bakosala bato basi ayebi ta kodembela na nsima ya komunote. Moto na moto soki ayembisa akanisa te azali ye moko liboso ya Nzambe. Pensez toujours pendant la messe que vous êtes seul face à face, tête à tête avec Dieu, et non pas kozali na bato. Moto na moto ndenge aye akanisa te azali ye moko liboso ya Nzambe. Soki nganga Nzambe alobi te totubela masumu na nzela na ndimi oloba yango yo moko yoka pome oloba yango te na suka osala makasi ya koyeba makambo wana malamu po gracia ya misa ekolekaka pe na makambo wana. Soki oye na ndako ya Nzambe na ntango ya misa soki ozali distrait okokanisa te tokosala théâtre kosolola ata mpe kotambola. Rappelez-vous que c'est dans des petites choses que Dieu fait passer sa grâce. De trouver la présence de Dieu, tu vas rester autant et tu vas prier autant de fois, tu ne verras jamais la grâce de Dieu. Oyekoli kondima makambo ya mikete oyo kofungola yo bokonziba likolo bana banzambe boboto mbala na mbala soki ekomi na ngonga toyemba nkembo ebele ya bato bakoyemba nkembo likolo elongi na eza na esengo te kutu bakoyemba te basusu bakobeta maboko te bango te ezali likambo ya korale ya solo penza yo yaki misa bakoyemba kembo na Nzambe olikolo yo mokristu soki oyebi ya solo te kembo ezali pende ya Nzambe oyo azali ya likolo awa bato bakoyemba yango mbala mingi bakolobaka na biso te na ekrizi ya likolo toyemba nkembo okomona bandeko basusu
ba eloko te, aza koyemba te, par commodité. Parce que ça ne le regarde pas. Il n'a pas besoin de chanter la gloire de Dieu. Mais quand vous avez des problèmes, vous êtes prêt à faire n'importe quoi. Pendant que vous êtes fort, pendant que vous êtes en bonne santé, pendant que vous pouvez utiliser votre voix pour chanter pour Dieu, pendant ce temps-là, vous faites le gros dos. Oye nandako ya Nzambe, depuis au Vandaki, Nganga Nzambe, mokonzi aza anabino, aza apena yo, oza ya kovanda. Batu bavanda yo vandi, batu batelema yo, oza ya kovanda kaka. Le sambo ya consécration ebandi, yo oza na yo ya kovanda. Esili, oza ya kovanda. Bapesa bobemisi, oza ya kovanda. Es-tu malade? Ceux qui ont sali malade, c'est une insulte à l'égard de Dieu. Parce que ça veut dire qu'il y a quelque chose qui te manque dans la conception. Il y a Bonzambe et Nzambe. Ceux qui ont sali banganga, ceux qui ont est-ce qu'il a peur? Penganga ponaye aleki Nzambe. Soki balobi na ye lelo kolala te tikala kotelema ko tilobi, il le fera. Mais quand il faut veiller pour Dieu, on peut dormir. Parce que ponayo mayo osala wana ezali kaka po na société balobaki toyaka ndako ya Nzambe tosambela nga mama Nzambe na ndimaka yango te. Et ce qui est merveilleux, Nzambe ya bombelaka mutu ya bongo ngonga po ya kolakisa bonene bwa ye. Ezali na mokolo okotatola, Dieu donne toujours le temps parce que sa colère est lente. Yo moto tango mosusu koyaka ndengo yaka na sanctuaire to sambela ezali tango mosusu na motema na yo moko to pe na bandeko bako kanisa to kolekisa ngonga. Mais yo moko yebi depuis obanda koyawa nini aussi ozwa kasi yo bomba yango malamu osala te bato basusu oyo nanu bayebi te bayeba yango. Ezali na losambo eleki losambo la misa te. Soki nganga Nzambe alobi na yo na kosambela po ya yo na kati ya misa ezali eloko ya monene oyo apesi yo po ye moko nganga Nzambe ayebi ke likolo ya misa eloko ezali te. C'est le seul endroit où un homme peut créer Dieu. Et ça c'est une folie. Kaka na kati ya misa nde moto akoki kosala Nzambe. Kaka na nzela ya misa nde nganga Nzambe azwi bokonzi ya koloba na lipa ekoma nzoto ya mokonzi. Pe ezali bongo ekokokisamaka pe bongo soki kotie tembe zwa ukarisia wana menda yango na ndako ya nganga. Soki otie tembe zwa ukarisia wana menda yango epai ya moto oyo akosala misala mabe. Ce n'est pas pour rien qu'il faut donner la viatique. Oyo soki moto alingi akufa bopesi ye yango avant te akufa. Mobombamo ya Eucharistia atanganga Nzambe akoki koyeba yango te. Sainte Marie Vianney alobi yango mobombo mamoye eleki monene. C'est un mystère qui nous emporte. Tango nyonso nganga Nzambe akotiaka maboko na ye boye, les paroles qu'il prononce tango mosusu ye moko mpa akondima te. Il y en a, on va le battre même dans la carte de l'histoire, alobi, qu'est-ce qui se passe et pourquoi je dois étendre mes mains? Alors Dieu reste Dieu.
Parce que même biso, oyo tokoki kozwa bokonzi wana, nous n'arrivons pas à le comprendre. Parce que ça ne nous appartient pas. Et ça dit dans mon colonne yango, et en dimite yo moto pamba, okoma kosala yango. Soki toyebaki mobomba moana na bozindo na yango, tango mosusu tongaki tozala na lolendo. Yango nzambe ya bombi yango. Ngonga nyonso mokristo akosenga na yo sambela ye, awa yo tieli ye loboko, oyebi te nini nzambe akosala na ngonga wana. Na nzela ya boyambi na yo, pe ya bokonzi oyo nzambe apesi yo, awa yo tandi yango olobi nakolikya. Te mokonzi akokokisa maloba oyo. Po mokonzi apesi biso makasi ya kopesa mitindo na milimo. E makasi wana okozwa yango esika mosusu te, be na nzela ya misa. Nganga nzambe oyo akosambela lisusu misa te, akomi kokende na kokufa na nzela ya molimo. Yango na kati ya eklesia, soki balingi bapesa nganga nzambe punition, bakopekisa ye asala misa. Apose ba acte na kombo ya Yesu Kristu. Yango bakobenga kango sanction ad divinis. Les sanctions au sujet de Dieu. Okoki kopose lisusu ba acte oyo ya mokonzi wa biso nzambe na liboso ya bato te. Parce que tu n'es plus en communion avec l'église. Ozela ti mokolo bako réhabilité yo. Ah, inganga nzambe akoya na misa. Il y a des choses qui se perdent pendant la messe. Même lui n'est pas capable de le savoir. Et na sika ya misa, tango mosusu motako akoyebisa ye, anganga tango bandai kosala boye, oriol mwinda moko ezalaki ya makasi na nsima na yo. Ye moko akomituna, mwinda wana ewuti wapi, ezalaki wapi. Po nzambe alingi te oyo ye apesi lokola bokonzi, moto atizwa yango lokola ya ye te, po ete akoma kosalela yango lokola ya alingi. Mokonzi alingi te tozala simplement des instruments. Oyo akoki kosalela po ya kolekisa bokonzi bwa ye. Bana banzambe boboto. Misa ezali esika oyo nganga nzambe nyonso ayebi. Esika oyo azali na makasi oyo ekokani na makasi moko na mokili te. Yango mbala na mbala bakoloba kopesa libaku na nganga nzambe te na ntango ya misa aloba likambo ya mabe. Po awa ye akosala likambo wana ezali lisusu ye te. Akosala yango une personne à Christi, alati bonzambe ya nzambe. Bana ba nzambe boboto. Ezali na babuku, ezali na batémoignage na oyo etali misa. Mbala na mbala na kotalaka bakristu katoliko bakokende bipai na bipai po ya koluka libiki. Nzoka nde nzambe apesi bango liziba esika bakoki kozwa libiki, esika bakoki kozwa matongi malamu. Kasi bokosalelaka yango te. Pote boko yaka na misa lokola moto aye kobeta lisolo, lokola moto aye kosala masano, lokola moto aye kolekisa ngonga. Bokomisa misa esika ya bokutani na mokonzi. Omilengeli na ndako oye olobi te awa na ye misa ye nakoki kozonga ndenge na yaki te. Po nzambe ya kosalaka makambo ya minene na kati ya misa. Soki bokomi koyoka maemaso elobamaka na kati ya misa na mongongo moke, na mongongo ya kati, to mpe na mongongo makasi. Mbala mingi ntango mosusu bolingaki kozala bato oyo ngonga nyonso bakosala. Yango wana en principe attitude ya mokristu na kati ya misa. Awa yo koti na misa ofungoli losambo. Soki oyoki likambo ebeti yo na motema ozwi yango okomisi yango intention na yo. Awa yo osilisi misa na yo kobebisa bagrase euti kozwa te na masolo ya pamba libanda.
likambo mosusu oyo ekobebisaka bagrâce ya biso soki touti misa yango wana na ngonga ya libonza. Awa tokoyoka matangi ebele soki babandi kotanga abi angonga ya kolala yango. Soki batangi tangu kaka motangi ya koloba liloba ya Nzambe wana toyebi biso nyonso tondimi yango. Ondimi yango ya solo to mpe omesana nde koloba te soki balobi liloba ya Nzambe wana tondimi yango. Ezali likambo monene phrase wana tokobimisaka tondimi yango. Batangi yolobi tondimi yango awa yoko bima mayoko sala ekokani na mayo uti koyoka te ozali moto ya lokuta. Koloba na ndimi yango ezali lokola lobi amen. Maye batangi na ndimi ekokisama na bomoi na ngai na ndimi tete na kopesa yango. Eza likambo ya koloba pamba te. Yango na tango ya sango elamu bakoloba mwana wa Nzambe akomi moto. Toyoka ye. Boni ebele ya bato soki batangi matangi batangi sango elamu akosimba ta eloko te po ete po ya ye makambo wana etali ete ezali musala ya sango. Sango asa tangaki yango aya komanyola yango alobela biso maye matangi oyo elakisi nini. Et pourtant Saint Paul dit la parole de Dieu est capable de nous guérir. Ezali na moto akoki kozwa libiki na ye se ndenge ayokeli liloba ya Nzambe awa akoloba te ya ndimi yango mpe azwi libiki ya ye. Parce que Dieu n'avertit jamais quand il veut guérir. Dieu n'avertit jamais quand il veut agir. Tango mosusu na ngonga oyo okokanisa te na esika okokanisa te Nzambe akoki kokokisa mokano mwa ye. A forcerie na kati ya misa likambo oyo ye moko atikeli biso mpe alobi na biso te bosalaka yango mpo ya kokanisa ngai. Na tango ya libonza nakomi komona bato bakopesa na muta protocole azalaki na mwa mbongo na ye tielanga kuna nalingaka na nga kokende liboso kuna te. Est-ce que libonza ya misa bokokanisaka te ezali ngonga tokende kotika bambongo na biso tozalaka nango? Nani yango aloba likambo wana? Oyo lobi te mbongo nozala yango okoki kotinda moto bo kende kotikela nga yango. Ngonga nyonso ya misa ezali ngonga oyo esalemi po ete tokutana na mokonzi. Bakopetaka nzembo balobi meme te bakristu basengeli kosala procession. Osimbi libonza na yo awa oke kobonza wana ezali symbolique. Mais awa yo kotia yango okomitika yo moko na nzela ya losambo olobela mokonzi tala makambo mangai tala bomoi bwa ngai tala likambo ezali kotungisa nga tala likambo nalingi ekoma na bomoi bwa ngai. Nazali na oyo te nazali na makambo ebele ya kopesa yo te mokeo nazwi ezali expression ya bolingo mpe ya reconnaissance na ngai epai ya yo. E awa yo telemi okoyemba elongo na chorale. Bakristu katoliko bakoyaka na misa basi balembi. Ata na 6 heures olalaki olamuki koyemba okoko koyemba te. Me oyebi ntango oyembaka oyebi ntango ozalaka makasi ezalaka mpona nani? Ebongo mpo ya mokonzi wa yo.
il faut toujours voir comment les gens se réveillent pour aller à la messe. Asusu ezala, asutuki. Ah, asutuki azui o azui akei. Ake kokokisa devoir na ye ya kokende misa. Non. La messe ne peut pas être un devoir. La messe est un acte de foi. Na yambi pe na ndimi. C'est pourquoi ça doit se préparer. Parce que tu n'entres pas pour qui que ce soit. Et c'est pour la yomoko. Quand tu rates la messe, tu rates à cause de toi-même et à cause de Makamouma, c'est un radio. Ce qui ont mis ça dans Sima, c'est toi qui as raté. Et ça nous a embêtés parce que Dieu est toujours là, toujours au rendez-vous. Ceux qui ont commis qu'au Bongissa, tu viens à temps. Tu pries sérieusement et Nangonga Kokendo Kei, alors tu verras que Dieu a Kobandola qui Pebola Moubaye. Il y en a qui ne viennent jamais à temps la mise. Et ceux qui ont tout nié, ce n'est jamais à cause de lui-même. Oh, Nazala qui n'a mis ça là, n'a écoute, Makambeleka Kingai. Oh, Makambeleka Kyo. Mais Moudou a retourné de l'embauche au Koki Konamuka 4 heures. Au Sali Makambo Nyonso au Koki Kosala, pourvu qu'à 5 heures, à 6 heures, aux Alanasika à Moussala. Parce que Pona Yo, Mongo Koswa et l'équipe Moyo Nzambe a copé Sayo. Rappelez-vous de la page de l'évangile. Motowe a tondi si mon mengo na ba grenier nae, alobi a siko e koki, na koki ko vendre. Zambalobi, stupide que tu es, aujourd'hui même, je veux t'arracher cette vie que je te donnais. Si tu ne fais jamais de sacrifice pour ta vie spirituelle, mais tu es prêt à faire de sacrifice pour le bien de ce monde, il y a un jour où tu vas regretter. Banabanzambe Bobout. Misa. Tant koyaka misa. Ah, tolobi likambo ya libonza. Nangonga ya prière universelle. Boni ya bato. Bakotangaka. Tope bakosambela mayeba zali na yango. Na kati ya mote. Il y a des jeunes qui m'ont dit une fois, au messe Nabiso, Maya ressemble à vous tous à rater. Quand on va dans des églises de réveil, il y a de temps pour prier, pour prier, pour prier. Baïbakota qui misa tongo, tope baïbakota misa. Bokoyo kaba prophète de Baal devant Élie. Élie a ici bango, bokanga makasi, tango mosusu, akei mobembo, akei kokongisa likambo moko, po azali nzambe. Boganga makasi. Il y en a qui pensent, ceux qui te bandit au ganga, kobina, wana ceux qui m'a bilingué, ceux qui sont les autres sambeli. Non, c'était émotionnel. Ezali makambu ya nzoto, nzoto ndenge nzamba sala biso, ceux qui otie moto esika moko te, asa la méditation akolala. Akolala poani. Makambu ya bomoi na ezali somo. Akoki kokende kofungola porte ya bomoi boye te. O ase asala etikala dans le passé. Ye akokende ka. Osoko lobi na ete asambela dans le silence. Makambu asala ekozonga. Après zonga te alali na ye. Tango ngekoka alamuki. Ce qui peut te dire, si comme les amis, musique les amis, moto na moto abini, alobi. Moto mon côté à koyoka intérieur naie. Bisoka kande to kozala. Tolobi, alongesili tokei. Non. Il faut savoir écouter aussi Dieu. Le sambo ezali kaka te yonde oya oloba na nzambe. Nzambe pe azali na makambo akolobela biso. Yango tosengeli ngonga mosusu
tovanda kimia liboso na ye poto yoka oyo ye alingi kolobela biso maye wana ekozongaka ndenge nini nzambe akolobela yo lokola magicien te aye lokwa bakosalaka yango na bafilme soki bootala mutu ngainda non. Dieu nous parle quand nous commençons à revisiter notre vie. Ce qui est au bandit, malembe, malgré que ça peut te faire mal, malgré que ça peut te faire pleurer, malgré que ça peut te donner la joie, mais être capable, yakotal, sur le plan affectif, ndenge nini nakomema bomoi bwangai, nasi nakutani na mibali boni, nasi nakutani na basi boni, oyo nazali na esika, nini tolakani, tokokende na eti wapi. Ce sont des questions que nous refusons de nous poser. Combien d'aventures, combien de tromperies, nakosi batuboni, sika, qu'est-ce que j'ai déjà gagné na maemaso na sali. Et tango ekozongela yo na motema, eza na esika oyo ekosala yo pasi makasi, to mpe eza na esika oyo ekopesa yo esengo mingi. Soki omoni makambo ya bomoi yo ezongeli yo, esika oyoki pasi makasi, nde esika oyo nzambe akozela yo. Esika oyoki esengo mingi, nde esika nzambe alingi te okoba. Oyo koyoka pasi wana, soki okunda yango, zwa mokano ya kopindola yango, pote obikisa yango. Okunda te. Yango na tangu ya prière universelle, moto na moto. Awo yebi, likambo ozali na yango posa, dans le silence, tu élèves ton âme. Tu élèves ton cœur pour yakolobela nzambe. Et na moment ya consécration, moto na moto. Tout suite osali une grande partie à misa. La consécration, c'est le moment où Dieu est parmi nous à travers le pain et le vin. Et awa nganga nzambe akoloba maloba ya mbongwana yo ozali akofukwama otie motema na yo na maloba wana ya mbongwana pote lipa wana oyo nganga nzambe akosambela likolo na yango ezali mabonza oyo biso topesi ekomi lipa kuna yango nganga nzambe akobonza yango na kombo ya biso. Soki boyoki maloba ya mbongwana bokoyeba te nganga nzambe akoloba yango. Nzoto na makila maye tope lipa na vino euti na misala ya bato makomela biso. E awa kosambela likolo na yango ezali lokola te moto na moto amibonzi. E nzambe alingisi koko ya kovanda okati ya moko ya biso bana ba nzambe boboto. Et yango eko se réaliser, eko se concrétiser na moment ya communion. Yaka kolia nzoto ya ye, yaka komele makila maye. Quand tu te lèves, tu vas à la rencontre de la communion. Oyo nyonso lobeli nzambe, oyo bondi epai ya ye, alors il vient prendre possession de ta vie. Il vient faire une seule chair avec toi. Awa ye akovanda ekati ya yo, soki bokotangaka anima Christi, l'âme du Christ. Donc evanda yango moto na suka ya misa akoki kobima mbala moko te. Soki misa esili, osengeli kotikala mwa ndambu dans la méditation. Pour likambo ya monene outi ko vivre, comment ko garder yango, pe ko maintenir yango journée mobimba.
quand tu communies au corps du Christ et à son sang, c'est pour toute la journée, c'est pour toute l'éternité. Et chaque fois quand tu veux poser un acte au kanisa, ceux qui me conduisent à vandi au kati ayo, à kosepela na likambo lingi osala. C'est ça la conscience de la présence réelle des dieux. Na kati na biso. Ezali likambo ekomi pamba te na kati ya non. Dorénavant, ceux qui ont couli, toute ton action doit trouver sa source na kati ya mokonzi wa biso Yesu Kristo. Elingi koloba te soki moto awuti kokula afindi ezali contradiction moko grave. Moto awuti kokula ayibi ezali contradiction grave. Ça signifie que chaque fois quand tu communies à ta condamnation. Alors ça, il faut un discernement et une délivrance. Parce que la communion est comme Dieu ne se contredit jamais. Mais si ça arrive dans ta vie, alors il te faut un accompagnement spirituel. Moto alutimisa akuli abandi kotonga na basali ya Nzambe. Et on peut s'interroger, est-ce que wuti na communion et akuli ayaki misa yango ndenge nini? Bana banzambe boboto ezali pe intention de prière, de demander à Dieu de te faire entrer dans la connaissance de ce mystère qui est l'Eucharistie. Saint Augustin, chaque fois quand il ouvrait la Bible, il demandait la grâce de Dieu. Seigneur, ouvre-moi la porte de ta sagesse. C'est pourquoi la Bible, on l'appelle révélation. C'est quelque chose qu'on nous fait découvrir. Non, c'est Dieu qui se laisse à nous, qui se donne à nous. Même Missa, Totangi Yangona Kelas. Mais il n'y a que Dieu qui peut te révéler la profondeur spirituelle de Missa. Pour preuve, ceux qui ont commis Kokota Missa, Nandenge Yate Tolobeli Ao. Oyena ngunga, oko mibongis, oko vivre chaque étape ya misa. Fais un mois de cette expérience. Et talamaye koko melayo na bomoi. Et compare cela na tao yozalaki avant yango. Il y en a oyo misa et puis ça a même rajeunissement. Quand vous le regardez, vous avez l'impression qu'il est toujours frais. Quand vous le regardez, vous avez l'impression qu'il est toujours jeune. Quand vous le regardez, vous avez l'impression qu'il a toujours un sengo. Il y a des gens qui sont toujours heureux. Mais vous vous demandez, cette force, vous la trouvez où? Il y a vous êtes capable d'être heureux malgré tous les problèmes que vous avez. C'est dans la Sainte Communion. Parce que le Christ est capable de vous donner encore de l'amour pendant qu'il souffre sur la croix. Vous pouvez souffrir dans votre vie, mais devenir un modèle de la joie pour les autres. Parce que vous communiez à celui qui transmet l'amour par la souffrance. Et c'est cela le secret de la messe. Tant que la missa, c'est un sacrifice, mais pas saignant. Nous rappelons la souffrance que Jésus a connue sur la croix. Et dans le moment où Sango Akobuka,
Eucharistie après à kosangisa na makilama, c'est à ce moment-là que s'opère la résurrection. La messe, en fait, est un mémorial. Il n'y a pas si mignoko, liwa, c'est quoi? Pendant la messe, il y a tout ça. Le Christ qui souffre, le Christ qui meurt et le Christ qui ressuscite. En tout cas, s'il y a quelqu'un qui veut mettre Dieu à défi, prenez un mois, pas plus, et vivez pleinement la messe. Si Dieu ne fait rien dans votre vie, alors nous allons abandonner notre sacerdoce. Amen. Ukubeta maboko kitoko, ukubeta maboko lesengo, kwa mala kitoko penza mala malamu, ukubakisa